I love you. Bye. Merci, Bye. merci. Que Dieu vous bénisse, maman. Merci, moi, Silanzambe. Merci beaucoup. L'éternel. Bye. Maman Congo, que Dieu Merci, vous bénisse. Merci, maman Pambola Peba et Oza la miti final lukarayo na zwakayote. Eh, mais voici ma chérie. Peselanga entourage ya États-Unis d'Amérique. Boya yokuna nyonso. Merci, maman. Merci beaucoup, bye. Je t'aime, maman Congo. Je t'aime. Jésus, I love you, bye. Moi aussi, I love you more. I love you more. Amen, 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 amen. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Bana Nzambe, Marie de Jésus. Maman Nanga Ezakili Kama. Yahweh Nabe. Sois béni. Qui est comme toi, le Dieu Tout-Puissant? Qui est comme toi, la manne cachée? Qui est comme toi, la lumière du monde, le chemin, la vie, la vérité, l'étoile brillante du matin, les dieux qui brillent comme les neiges, 3 fois saint. Je bénis ton nom, le grand Dieu, le Dieu de la Bible, le Dieu qui dit un mot et la chose s'accomplit, le Dieu d'Amos, le Dieu de Laurent, tu es merveilleux. Qui est comme toi, Seigneur? Qui pouvait m'aimer comme toi? Qui pouvait nous aimer comme toi, Seigneur? Le Dieu de Bikamois. Tu es Dieu, tu es Dieu. La Bible dit quand tu dis un mot et la chose s'accomplit, mon Dieu. Je bénis ton nom, Seigneur, pour les prodiges et les miracles instantanés que tu as opérés, papa. Na pambolote na pambola nani zambe na kwa kikobi kisa mwaso na kati ya Paris Guatre asali nango nevan zambe benye ba opérer papa ce mercredi ba le bien commis cancer mon Dieu qui pouvait le faire na tango mwana mosalobi mama na beti marto na ngela kika na quadre na mongongo mama na komoyoka elo kwa vimanga na mongongo monkosa mama ko fa ko sanzelo ko tale bimita la mafuta na kati ya molangezo bina Shilo, qui pouvait le faire, mon Dieu, Babengio, les docteurs qui opèrent, l'opération sa cicatrice, mon Dieu, Père, t'as qui ont restauré ma balle en Zambé, mi bali bakende ki baboy basi babengi basengi bolimbi sinkoloe, tata, nana koka konsala likambo Yesu, nana koka konsala likambo papa, nebete bele Nzambe osali, ba marto, he kwei la kata chômage, he kwei Nzambe na banano bazanga ki séjour na kata Europe. Ma princesse na ba prince nyonso Nzambe bazwi séjour na mabele na bango Nzambe mon conseiller Yesu na lobanili papa chômage kweyo ba maladie nyonso mimbondo bando kinanzote limweo tato kangoli banana biso o kangoli mibali na biso o kangoli basi na biso na ko pambolo Nzambe na ko kumiso Nzambe tumbishiwa ngabuamvita tumbishiwa lubwabolo abikondo tumbishiwa Nzambe wakutulibino wakujila majokuleja mu bantu wakwenda nenda majunda na benga kayonza majunda na benga koza majunda na zana Nzambe mosusu te papa na ndonga na kopambola soki yote mokozi na ndonga na kokumisa soki yote Adonai na kokumisa monene na yo papa oza malamu mingi Nzambe oyo oza malamu mingi Nzambe Yvonne oza malamu mingi Nzambe Marie de Jésus Nzambe Dorcas Victoire Nzambe Chantal Muchipai Nzambe Timote Mutombo oza malamu Nzambe oya Sekwisaka oza malamu Nzambe Astrid Mbia oza malamu Nzambe Godefroid kuma malayo tata kuma malo Nzambe Lydia Nzambe Jean René na pamboli tata na personini Nzambe esengwetoninga na motema Yesu oza malamu. Merci Seigneur. Merci Seigneur. Oza malamu papa. Oza malamu papa. Seja louvado. Seja louvado, Deus. Deus de amor. Deus da paz. Você é meu pai de coração. Você é meu marido, pai. Seja louvado. Obrigado, Jesus. Aleluia. Aleluia. Azanzambe. Azanzambe bananzambe sengwele kingala motema. Lelo ezalaki mokolo monene ponanga mama na bino na sepela. Lelo ezalaki mokolo na la kobina kako sepela ba témoignage Yesu amalamu. Menga na zambe place te koloba na place ba kolo témoignage bokoyoka. Bokoyoka bana nzambe bokoyoka ndeko na bino ya mwasi na mboka France. Na mboka France Marie Rose. Batre na kata mongongo bandeko. Et comment il faut que soki ba liquide nini balobi cancer faut ba opérer
Oh Shiloyo nana koko sala likamba boye bandeko bomona ngo awa na kata Facebook bana nga bomona ngo azoya abi mama sabadu samedi nazoyo mone loko na kata molangi bien aimé bandoki basukio na ebite nini bachakio na kata nzoto ela ko mona na te sokio beta ki marto yeba ete marto sali makamo minene bien aimé na bomo ya moko na moko marto esali makambo. Merci. Alléluia. Zamba zamalam. Yangona keko pesa biso susu. Apesi biso susu tem kitoko. Tem wene zalika tem ya réponse na ye. Bande ko babolingo yo motoko lela. Yo motoko lo bezo umela. Nzambe nanga ye yo kanga malamu Cecile. Yo kanga imalamu mwana nanga kuna Denise. Denise tamba yo kanga malamu Maria de Nazareth yo kanga malamu. Na kolobani kai. Bande ko babolingo tokoyoka nzambe na biso po aza malamu bana nzambe tokoyoka nzambe na biso po azali malamu toyoka nzambe na biso bandeko nanga tema pesi biso parce que tozolela butu na moi toyebi monene na nzambe te tozotatone tozoyima tozoyeba te tosala nini nzoka nde tata malamu. Il nous aime, il est bon, le rédempteur véritable, le Dieu tout-puissant. Aza malamu mingi bana nzambe alobi okolela nini li aza nzambe azo mimonisa tango nyonso na bomo ina alobi aza présent. Marie de Jésus mingi akoloba ezali te mama yo moko tokende mwasi na nzambe tokende okamata mukandana s'il vous plaît bana nzambe. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant, la manne cachée puissance en nzambe. Psaume 34, verset 9. Psaume 34, maman, verset 9. Toka tata lobeli bisoni ni bana na nzambe. Ngana commentaire à kotia tezabe eyano. Soki yo lomba ki tata yoka eyano atata. Ngaite. Alobi na biso santé et voyez. Ngaite. Marie de Jésus toke nembangu mama pardon. Tanga na lukaka mokanda ya 9 kaka mama. Tanga kaka na 9 santé et voyez. Mama toke ne pardon mili mama. Jésus-Christ est Seigneur. Totangi, Psaume 34, verset 9. Au nom de Jésus. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Amen. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Ngaiteo. Bana nzambe soki okoyaka na une heure avec Jésus na bikamo lobi na kepo mama grâce à ça quelque chose na bomo inango zwelo kote yango na zobisa bana nango bazo benga nganga na lobi yaka na bikamo nde pa yeme azali biso nyonso toko kimela na bikamo. Santé et voyez bande ko babolingo combien bande ko babolingo Éternel est bon, notre Dieu tout puissant, il est bon. Ceux qui ont bêta qui marteau, ceux qui n'ont semé nos mobimba bien aimé aux ala qui wanana marteau non na maboko, ceux qui ont compté qui m'abondeli à 3 jours, il y a lamentation. Toroba qui te compte qui la mawa, ceux qui a solo bien aimé au simba qui marteau, oh yebenga mi Jésus de Nazareth, yeba était pas yo tout à qui marteau écrasami dans les noms tout puissants de Jésus-Christ de Nazareth. Depuis 6 heures du matin, surtout journée à l'élo mardi. Bande ko babolingo tala ba témoignage. Ezaka ba témoignage na yembi asala kama kambwele kela kavato zamba makambo amine kolona bilemo. Bande ko babolingo elekelinga ye nana koko sala makambo bo bande ko babolingo soki Yesu te. Ezana mwana nga moka zako matabo zako kende nga kolela pona mobali na ye. Ya zako lele loko msute ka mama mobali na nga banda kende mobali azonga. Azonga pona bana to encadrer bana azonga boyo kabino moko bande ko babolingo. Bande ko babolingo koyoka ngana na mbingi akoloba te. Zabola melindobo santé et voyez. Mingi akoloba ezali te bana na nzambe puisque to uta ko bunda. Ba marto e ba nini ba repentance ceux qui a solo se repentant qui sincèrement tikala koyeba ke Yesu Kristo azana bomoy. Yango na ke ko pesa bino ba shalom ba papa ba mama ba sali na nzambe nyonso na lingi bino mingi Yesu alingi bino mingi koleka nga bana na nzambe surtout les papas
obondimi boka su mwasi mokola lelo mardi na ngongo yo na kitisi mutu na lobike Nzambe nanga pambola bino. Je suis ni pasteur ni apôtre ni docteur ni prophète, une femme sauvée par l'Éternel, une femme messagère que le Seigneur a sauvée. Bien-aimé, je suis en train de témoigner la grandeur, l'amour de Dieu et dénoncer l'échec le mensongeur. L'impressionniste mensongère. Anelo côté. Yesu asila kolonga ena kwa. Namoni bino bana nanga. Nzamba pambola bino c'est bon. Tout est bon. Yango na bana na nzambe mingi ya koloba ezalite. Na lingi na kota siko na maloba. Na pesi moto na yambo tata. Les pères de la résistance et par papa nos excellence. Shalom. Nzamba pambolo tata lo sakwe. Na bosarate molonga ni wayo mama na barano na bakoko na yo na ebete tata loboko na Nzambe zo batela yo mo pepe na gauche et na droite yo ya yo ka Yesu tolobakaka il est Seigneur. Nzamba pambolo place aux ali papa Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur vivant. Bana na Nzambe to yo kike santé et voyez combien il est bon. Yo ngolo bananga ke bato ba témoigner miracle baza ba santo eza bolingo na Nzambe les deux qui sont de les reins les cœurs moto moka binanga mama mena mona kuna bato bazaki misato mena kata bato misato ka moko abiki ndenge ni mibale babikite il fait grâce à celui qui veut selon rapport ya Nzambe na moto. Yangwana nde bokoka ebele mais tenez ki ba témoignage ebele mama grâce à lui menga yo diabète nanga na ko sel examen et keite ndenge ni bien aimé nazo beta sete banananga nako beta sete koloba ete atoke mbala mine impressionniste mensongère ko lakisaka mukila ndenge ko ningana ndeko nanga ko bangelo côté croyez que le Seigneur a fait quelque chose. Nzambe a sali quelque chose de sa part. Yango wana bana na Nzambe, merci mingi na sina juba message na bino. Tant boti na message belé bo esa lokole distrait nga moi moke merci. OK. Marie de Jésus toke kofuka matoko bele la Nzambe loboko ne na bikamwa na nkembo ndeko na biso ya mobali ona ngongo ya piqué crise ba memi embango na hôpital na mboka France. Mama to bele la makile santo mwana pate loboko na Nzambe na nguya bikamwa elanda ye bikisa ye loboko na Nzambe sauver racher ye na kufa. Prions au nom de Jésus. Éternel Dieu tout puissant Père de gloire, l'homme de Galilée, le Dieu de Marie de Jésus, le Dieu de Dorcas victoire, le Dieu de grâce, Dieu de Bikamwa, Zambela Bikamwa tata, mwana na yeko bele la secours, mwana na yeko bele la secours, estera bele la ki okitisa kinkembo, estera bele la ki okangola ki mokili na ye, okangola ki libonda na ye, okangola ki peye, Zambela lola, yo lingaka kufa na moto na masubute, bikisa tata wana Nzambe atatola yo, bikisa tata wana tatola pavanga na makono na yo, Zambela eko rappele o leçon, eko rappele o leçon, makilo yo sopa ki na kwa, makilo yanga ki tout est accompli lo veki, makila wana ki pona mobali wana tata, tika makila wana, makila wana sala ki nisubute gana, eko tarakati na moto yo Nzambe, rache ye na kufape, dans le nom tout puissant de choses qui se n'arrêtent, Zambo Nzambe abikamwa, Zambo Nzambe na mawa, Zambe yo zali Nzambe yo telemaka, ceux qui va la musio, papa na watu elinga kezinda bala musakio, hotel makoro baki stop, Nzambe na biko le mono na bwaki Seigneur, na keko cha stop, kufate pona mobali wana Nzambe, kufate pona mobali wana Nzambe, na bakati na message bakomi babito zondiba, Nzambe bikamwa Nzambe amawayo kama wabikisa tatoyo, akoya kotato la monene na yo Nzambe, Shino, na reclame makila na yo, na zokrua makilo ebikisa kabibisa wana, ekota na kata mwa ya mobali wana tata, ebikisa ye, yambo basimbe na ba docteur Nzambe, ambulance pakati bango, Nzambe yonde simba ye, Nzambe yonde bikisa ye, toko tato la monene no Shilo. Merci Seigneur. Seigneur.
Merci Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Amen. Gloire à toi, Seigneur. Merci Jésus. Jésus-Christ Seigneur, bandeko babolingo bokolanda biso soki tosilisi bandeko soki bozolanda nga bakolo ndeko oya kwei maladi soki tosilisi tobenga na lisusu bao baza na hôpital soki ni soki pe moi maye kozala lisusu mais Jésus-Christ Seigneur. Bana na Nzambe Yesu aza malamu. Aza malamu mingi nalingaka epo. Tant la talaka bomo inanganga mama na bino nga ya na bino nga leki na bino natali makambo nga na sala na mokili na kokote le matin mukete na tanga Jésus-Christ Seigneur. Je devais être condamné, anéanti, écrasé, humilié, mais à cause de son amour. Aujourd'hui, je suis en train de témoigner le Dieu d'Amos. Je suis en train de témoigner le Dieu de Marie. Le Dieu de Dorcas, il est bon. Le Dieu de Bikama, il est bon. Bandeko babolingo tango biso tozozonge pa tata na motema moko kolela kokweya kofungola motema kobimisa mbindo kozwa décision kosala na tata contrat azotala motema babengi les dieux qui sondent l'erreur et le cœur si réellement Nzamba talio amoni ke oye pensa sincèrement pour la gloire na ye il va pas t'abandonner, il t'abandonnera jamais. Il est bon. On louki pendant motema moko bien aimé, on s'est repenti. Tala offrande ya monene, offrande ya monene o ezo rache biso na kati ya prison ya Zabolo, na kati ya ba projet ya Zabolo, c'est quoi? C'est la repentance. Bien aimé mutu soko vandi na makolo Nzambe sincèrement, on doit persévérer et ko pousser on a repentance. Repentance, yango mutu ko pousser Nzamba sala no relation kitoko. Et tant Nzamba sali no relation kitoko akobando contrôler yo atala na kati na yo wapesika kokoso ezali parce que tata na biso alingela ka biso kokoso te tata na biso tango passe ko sala biso mikakatano ndoki Zabola ko nyoko la biso banguna ba sala biso makita ya kolela Nzakomba kolela yango na bana na Nzambe effort moko te oui tukoko salela Nzambe temple munene bana na Nzambe bako ya ko adorer tokoki kopesa Nzambe mituka tokopesa Nzambe nyoso bande ko babolingo me ezali ne loko oyo esepelisaka Nzambe te lokola moto kokabela Nzambe bomoy bomoy cela veut dire quoi? C'est-à-dire tango yo so kabela Nzambe bomoy cela veut dire yo tiki nzoto no Nzambe asala nango lolenge ya lingi bakofingo yuma bakofingo tala gayar pamba ler non so bitala nenga koma moto alibomo tala koma tika bafinga obongo pona gloire na Nzambe yo kabela kaka bo bakofingo wana tala nenga komi tango tata no akoganga bien aimé kaka bangola bakoyaka pembeni na okotuna yo Marie de Jésus parle-nous. Quel est ton secret? Quel est ton secret? Yo kofungola monoko ko ba ke sekele nanga ezaka Nzamba bikambo bomona kinga na kenda ka kwenda vutuka kwenda boko sekanga yeoyo bande ko babolingo tata azotala biso soki tata tali biso moni to komi na lolenge na ye Yesu kwa komita la lobi mengaye Nzambe bosoteza na kati nanga tenga na propre nazwa na no échec nazwa na lipungulu tukute mais comment ça fait moto ya lolenge nanga azala boye yemei wana kozana maloba kolobela Nzambe. Parce que nga mama na bine za na mama moko penza so na vandi na tie Bible na nga na fungoli na komo ko ebisa Nzambe na nga na place na nga mo na so la na Nzambe na komo bisenga bime oyo salaire nini omona na kamati salaire azabolo Natali na kamati salaire Nzambe sikona komo tune me salaire nini ta na tsaka mutu na sebo omona ebisa nga lobi e a salaire na yo te mais nga na sali nde bopo bato ba koluka malaire no ba sepela moi moke ba beta maboko ba lo ba zui bongo simana ngo nga na ko sala. Bien-aimé, ceux qui ont eu humiliation, bien-aimé, ceux qui ont été, j'ai insisté. Oui, mais comme Nzamba Lobananga, Nzamba Zobisanga Bikendo touché, c'est cool. Ce qu'on touché, aux oreilles, au sepel. Bon, la simanango, yokomona. Ngana mwana na Nzambe na uti kuna na eba kindinga na Nzambe après Zabolo impressionniste va songer eko la kisanga la kisinga biloko bikongenga bialo kuta na wele likuna mais quand j'ai entendu ça tel que je connais bande ko na tremblaki
ngana tremblaki mais moto na nzambe wana moi mupepe moko boyese zwaki ye na kati ya mupepe wana ce n'était plus moi envoûtement et tout séduction c'était moi mais ngai tango na bangi mais lokole lokona yaki na mupepe na moto na nzambe mais bande koma bolingo laissez-moi vous dire moi na moi si oyo alaki canal wana nzambe ayeko bana omoni ngo sali bombulanga oyebo sali ebongo pourquoi parce que aza ne loko no objectif na mission nga na pesaki omoni yo obeti maboko mais yo beti maboko mais zela siko ozomona makambo nga na osala yo zela ozomona makambo nga na osala toko kuta na église toyebanaki nga nazaki na double mais yazaki na double taki kaka na loko moka ya mai mais loko mai wana ndezaka terrible bien aimé surtout yango nde mutu kwesa mibali na publicité ya kosakana te aye koyebisanga lobi mare nayebisa yo mutu wana babalaka double ki abetaki maboko bana na nzambe mpe so nayebisi bino role moko nzambe ajouaki role moko nzambe ye moko mutu asali likambo wana mpe akeya aningisi yango alobi ekomi na mato ya mwasi ya paster azwa telefone bo alobeli ye tala kutu tala mobali no kutu ezaka bo ezao tala kutu ndenge nga nasalaki bandeko babolingo l'homme de Dieu na monoko ne ezalaki kaka ke oui je suis tombé que le Seigneur me pardonne oui je suis tombé je reconnais que Dieu tout ce que l'histoire je reconnais que bandeko babolikaka je reconnais bon après tant moi ça sali succès si bana na nzambe le Dieu tout puissant il a confondu la femme hein. Bandeko babolingo zaki terrible mosala nzambe wana lobi hein ce qui n'aime bino que je n'ai pas touché la femme là ndenge likamone zera pourquoi kondimate mais la chose qui s'est passée na kolobanini na kolobaka toujours que j'étais tombé nzamba ye kolobana lobi ka yo mo motokotelema sima na moto na nzambe ko bebisa m'église ko kufa banini bande ko mo pepe mbonge ye mais nzoka nde bande ko babolingo malero mona mwaso lukaka nzoka nde zalaki pona élévation chronique élévation intense na kokolo banenge nini ya tata wana. Cet homme l'a accepté. Oui, je reconnais. Oui, na kwa isami. Oui, makamino solobi c'est ça. Oui, na makamo ezaki monte tata na leki kaka oui. Bana na nzambe boko yoka le pardon. Bozo ka les hommes humbles, comment Dieu opère. Mais yo vandu wana kaka ngaite je bango kutu ba poussa na te bandoki ngaite bien aimé na tango yo kaka je ngai omimo na ka bandeko babolingo okotuta manande mo ya kosakalate. Mais l'homme qui a Seigneur, pardonne-moi. Je te cherche comme mon refuge. Papa, je cherche ta miséricorde. Quand j'ai péché contre toi, et quand je regarde encore mes parents ont péché contre toi, Seigneur Dieu Tout-Puissant, et quand je regarde encore mes grands-parents ont péché contre toi, mon Dieu, mon roi, et quand je regarde encore mes enfants ont péché contre toi, mon mari a péché contre toi, la famille de mon mari ont péché contre toi, mes grands-parents ont péché, Seigneur, je suis une femme pécheresse, je suis la première femme pécheresse du monde, mon Dieu, aie pitié, oh là là. Aïe, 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 oh. Marie de Jésus, maman. Oko kamatela biso mokanda wana mama kotangela biso Psaume 34, 9 à 10. C'est l'isango kano. Maman nanga pardon, hein. Moi je pense que koki ko bandano kana tangela na biso 5 à 7. Kaka na 34. C'est comme mata kolo tangela biso 5 à 7 maman s'il vous plaît. Merci maman, Totangi Makomi. Psaume 34, verset 5 à 7, au nom de Jésus Makomi Lobiboye. J'ai cherché l'Éternel et il m'a répondu. Il m'a délivré de toutes mes frayères. Quand on tourne vers lui les regards, on est rayonnant de joie et le visage ne se couvre pas de honte. Alléluia. Tellement la maman. Amen. Semaine ezalaki semaine monene ya je connais mes brebis. Pour Saint-Esprit kolobana biso boko tabolela. Ba brebis boyebi ke bozalaki un pied dedans, un pied dehors. O papa zalaki na contrôle na binote. Poto okaki papa lobela ki biso. Alobi ti lelo ezala ba brebis yanga mususu. Ona no na yebi bangote. Marie de Jésus Gemma. Hey maman.
jusqu'aujourd'hui eza na ba brebis mosusu oyo ngai basi balupenga naza su na contrôle na bango te. Bien aimé, laissez-moi vous dire, brebis ya Nzambe aza ndako ya Nzambe. Brebis ya Nzambe po Nzambe contrôle sengeli akota kati na yo nda contrôle yo bien, mais soki aza libanda na yo eza pasi. Yango moni lelo na mokili basali ba médecin babengi bango balobi azali spécialiste ya maladie externe. Bozoyoka ye malade oyo ya kati nde ye spécialiste ya malade ya kati po malade ya libanda. Mais sengeli sikoyo médecin akota akende osala spécialisation ya kati po ayeba na kati nini ezali yango omona basali batio atie bwa kotalaka na pareil na ye kamera ekende na estomac ekende na foie ya kotala yango na omona bakoko so na scanner oyo elataka nzoto mobimba ntango bazozwa résultat bakokende nango epai ya spécialiste oyo aza spécialiste ya maladie externe. Yango na bandeko babolingo siko biso toza na spécialiste international, spécialiste général. Ayebi na kati ayebi libanda na mwa suki na yo na mwa miso eloko akotala akomona. Siko alobi je connais mes brebis. Ba brebis no ya ayebi ezo ya contrôlaka. Oyo azala bango na singale yaka alesa yo atambola no alala na yo akokengela yo ifaza na kati na yo. Alors tata yebisaki biso na kati ya simeno to sisa. Soki yo yebi ke oza libanda oza brebis oyo ya yete lela. Yango na tokotaki mikolo misato. Na kati ya mikolo misato bandeko babolingo papa azota la foi, papa azota la bolingo, papa azo soki papa moni vraiment koza innocent. Ozui décision penza ya kotika ya ko abandonner la sorcellerie. Ngana tuni papa Ndongala beau-frère na bino papa Ndongala. Ba papa bo ba bandeko nanga beau-frère bo bazali ba papa bo kilo tolo banini c'est comme ça. Yé bon, je suis en train de blaguer. Papa Ndongala na tuni ngana bi papa. Martin zwaki ezaki yakolon abi mama nanga sokotali sima. Sokotali sima ndenge bunda me panzani sima. Ngana kamati marto mama kaka sika ordinateur nanga zali na pembeni na yango. Naza kututa marto na kamata ki marto nanga yakabakata mama. Nazala kana marto nanga mogo na buka kana ngoma bayawa. Na kamati marto naza kututa. C'est la foi. Vous comprenez? Mais or que marteau ezali Jésus de Nazareth. Mais ya yo ki azui tangwa ko tuta bandeko babolu. Et puis na tuninga bi papa. Pona yo monike obiki na lingundu pondengo tuta kinini. Alobi mama na ngai na sina mi pese pa ya Nzambe. Na lingi li sustindo kite mama yango moni mama Rosa. Alingi ngata suki mukete mama ke kufunda nga boto linga bandangu nga misato wa boto li yango. Ponga na boy kindoki. Mama pasteur ngai kindoki na boy ngai na lobi na bandoki suki buya ona ko beta bino marto na mutu na linga ta koyoka makambo wana te boyo ki bandeko babolingo seulement ça mama na ngai na fondi na makulu ya Nzambe surtout Nzambe no abikisi ngai no lugundu mama na sekulata liputa na kumaki lukula misilima liputa lukula ba Sénégalais mama na lati patalona za kutambula. Vous comprenez? Cela veut dire le Dieu qui sonde les reins et les cœurs. Il a vu ces vieux-là. Amoni kondimanaye foi. A une décision. Alobi ngali susu te tindoki te ngai te na boyi. Yango moni biso mara bino grâce. Na lobi moi je vais me repentir. Bien aimé, lelo so balobi li sola mama grâce na nguma. Lelo so balobi li sola mama grâce na ngando. C'est un exemple typique que je suis en train de donner. Les lorsques qui balobi maman grâce, je ne sais pas, la sorcellerie. Mais ça, ce n'est pas une injure. Au contraire, bazo bêta, c'était la gloire. Parce que moi, j'ai dénoncé ça pour la gloire de l'Éternel. Les lots, combien de personnes, comme on a dénoncé les Kambaba 7 ans. Ngana zana ba vidéo. Maman Namboula zana Kinshasa Zolandanga, la servante de l'Éternel, maman pasteur. Hein? Na saline musala mingi na Kinshasa na témoignage tandis que babulingo na kena pointe noire na kena na Cameroun bomona kibino moko Congo mikila tchango dépôt de fétiche. Vous avez vu ces papa Tala et Somba docteur place aux ali papa hein je te dis bonsoir papa shalom papa maman Dédé de Jésus bonsoir
na seli musala na Cameroun et bouger lelo so bokena Yaoundé bomoni mwana mwasaka omona kama mama kananga nous a dit mama to mutu te do bandumba bakima ki balongwe wana bakesuki na province na bango moko sapa to mwana mwasi nyoso to aziki na marque ya sirène asambwa ki na Nigeria na Cameroun les dieux des salins sont basés à l'okum va et raconte bandeko, voyez raconte. Cela veut dire mutu nyonso oyo azwi connaissance ya mambi akotala kaka bebo tout geste compte azotala me po ani signe oyo po ni maman asali lolemo boy po ni maman asali miso boy po ni na sali linzaka boy mais comment mais pourquoi na komi na ndako mendenge mais comment mutu oyo aye akoti na toilette nanga kasali 1 heure du temps mais qu'est-ce qui se passe mais bandeko babolingo mutu nyonso oyo asali connaissance et ça passe pour bakwese na Goliath pour être c'est comme ça yango na nzambe azotalisa biso bana na nzambe ezanga te nzambe alobi ntango yo luki ye sincèrement na motema no mobimba oyebisi nzambe alobi papa nalingi nga nazala instrument yo koutilize finish esili zabolo ni endela jende jiboko nga nakoma na nga ndenge wana soko ndeko nanga tolobaka no ndinga wana ya Kasai namono mona bine mwa bane tatwe endela jebe jiboko elinga lobaka tambola loboko nayo na boyi nanga mabuki pona memaki mabuki wana na kanisa keza succès na memaki mabuki wana na tamboli na kanisa keza ali gloire na kanisa keza ali promotion na kanisa keza valeur eza succès zéro kufa endela jebe jiboko tatwani mamwanye endela jebe jiboko ezanga ite tata mutazoloba semaine nyonso tozokende ti dimanche eza semaine tokoloba makambo kitoko kaya ko glorifier nzambe tozokende ko confirmer pe ko lakisa nzambe méthode pe ko confirmer maloba na ye ya mapamboli ya balobi ko ba délivrance ya bo sikolo ya sikoli biso maloba na nde tokokende nango mwasi na nzambe na ebite soko silisaki mama okoki ko continuer Jésus Christ est Seigneur. Merci maman. Continuez ma première quand un malheureux crie, l'Éternel entend. Et il les sauve de toutes ses détresses. Verset 9, Malobi, sentez, voyez combien l'Éternel est bon, et heureux l'homme qui cherche en lui son refuge. Balobi tango et yana batu mususu lelo bakoma robert baotala malere wana yana eloko malanda ngulu Yesu kalandi mama kalanga ta simbele sakoste ya kole atalipa ebele lelo bakolo babitala ye mombondo elati ya pauvreté kaka soka ko sukola wese kunate yali eloko tatalipa le ate malheureux et yana bato mingi olobela muninga le penda bitala malheureux abimisele na lopete mais malheureux wana de Yesu akozela Yesu atandi maboko mama na poso mobimba soko zalaki malheureux basukisa kyo balobi tala Cécile o atelengani o tala Yvonne o tala Marie de Jésus o tala Dorcas tala o komona malheureuse yekuta ko s'en sortir na bana oyo tata azate akei ye wana malheureuse alobi quand un malheureux crie l'Éternel attend. Nandeko babolingo semeno to uchu ezalaki ya ba malere kolela. Oke pa na nzambe refuge obi tata na sasuki na kobandela wapio. Lelo mwana na mwa mobala benga lobi mama na suki ngabio suki te. Kasi ça peut bien. Nenga nzamba zolinga to suka boy. Bongo ya mayele ya ebanda na lobi no yo suki. O suki pa iwapi moka katani na lakisaki bino nga mama na bino na bi moka katani abina piscine wana ya beteze akitala ba porte bele ya minere mais pa moka katani o paralytique ya zala katana ndenga koningana te et pa porte ya zala ki moto aleka wana soka cheka loboko et puis masuba ko tele babi tata baninga ba ko kwena mai yo laleo akoningana ndenge ni na ko sala boni bandeko mibuboni. Marie de Jésus n'a posé quelques questions. Yebisa biso mama, mon kakatani wana malheureux wana avant de quoi la mibuboni boka kinenga répondre plus de 30 ans là-bas. Alors binga na eka kanaliziba wana boujate. To kilo mbongo yembe ngote. Na liziba betesa. Moto no ya elikambo. Atala moninga te motako linga kwa ya mimbondo echola. Ye tata wana vanda ki wana. Abina boujate
piscine wana ezaka liziba wana te même place oyo nga nazali akoya kokuta nga be awa ye mei tala moto asosolaki sekele ya liziba me balobi nini liziba ntango aya ye kokuta wana me bamosusu bakpeyaki kwanzela bakaki be akpeya me ye alobi akokuta ngo be awa ye mpe ntango mwana pata ye wana kuti abi tata ye alobaki nini lève-toi prends ton lit et marche bamosusu kuna yaki nde mai esukole me ye mai te liloba bokakatana telemi na matela ne na bambetu etumba etata oyo ewa trop tard masi ya mwana pata sasali makambo bokoka bandeko babolingo atako eumeli o mwasi na nzambe tokeni okolela wana obi nzambe ngai yoyo bandeko nanga nazolomba baninga kuna diabete na makila ese elimwe baninga kuna baside ese elimwe na makila baninga kuna baseliba mimbonde kwei baninga kuna ngai ye nakosuka pinga AVC ko umela nanga beboye AVC ko umelo poyo ndimaki moto croyance une akina mama kalanga yango boy ko tubela yango boy ko zwa décision akotika mambi parce que mutu nyonso soko zwi décision akotika mambi bien aimé. Et si le sali relation qui te connaît nzambe, on se pèse si mon thème na nzambe, nzamba ko kitisa loboko na ye. Et le ko sala batupo batoba boyina no kotika mimbondo amasumu. Azo pe sa priorité na nzambe te, mais azo pe sa priorité na ba plaisir. Na biloko pamba o memi kutu yeta musu na kufa wana zanango, makamona moto memi eme yazo a décision te. Bien aimé sur sali moto plaisir. Et kokutaka yo cher un jour. Sala nzambe plaisir koleka moto. Pour ce que tabato tout babo yo nzambe atikote. Na moni yango na Angola. Nga mama na bino. Miezi Antonio témoin. So bo tuni akwem sabina bi eveneme salama na moswa na Angola nada. Na mona na nute. Pe ya loba ki ango. Abibo moni mwana moswa bo mona makamzambe na ko salele na Angola wa. Na kati ya campagne milunu na sali na kati église na ye déclaré publiquement et ça là qui si jourté aïe a missionnaire grâce à Kalanga moko amona kinga mibale ba babi toko mona nini makamuni toko mona kuna na télévision bomoni te akomi kuna ndengeni na lokota kanase avandi silikolo zala kaka humble baloba ba qualifié ba mona ba sala mais ceux qui oyebi ke mbu na nzambe na yo l'apparence est kokosa vanda sui nzamba ko lakisa et komona na bien aimé to wele la to sala nzambe malamu batu nyonso bazo pesa mokonza mbote ya mboka mbote boya batu nyonso bazo e comme tuna akalanga grâce na koti na kati na bango mibale photo bayambinga bapesinga bijou babime o nani bo nini otozo mona c'est comme ça moto bazala ki ko bele bozo benga fétichero brouche cartoon et pas wapi mais bon mona ki makamu nzamba salela ki na dernière minute bien aimé soki koto sa nzambe bafinga batonga basala ndenge nini okende wapi okamati nzoto nobi satana manipula kinga agaspia kinga trop maintenant je reste pour la gloire de Dieu osaka kotambola nzambe nanga kotikanga te nzambe nanga kotikanga te batela kondimanga kotikanga te batela kondima nzambe nanga sapo metana ko sala kiboyi ya mwana dako uta kuna ba minuit 23 na ko yala makolo bandeko babo o motoki wana ngana kati ya sakosi na lewale na ngao soki na likisi yango nde sabunio yango nde malasio yango nde mafuta zambe nanga kotikanga te batela kondima nanga kotikanga te azo yoka metango nzamba yeko ganga mama tika ba cholo lelo tika ba finga yo tika ba minimiza yo mama tika ba qualifia yo tika sepela bandaka kwa dore nzambeu bandaka kokumisa nzambeu nzamba yana makamwa kitoko pona yo malere lelo melobo kozala malere te puisque il est fidèle moi si nzambe toko ba mama tokende tina 10 mama. Merci.
Makomi lobi poema na Nzambe. Sentez et voyez combien l'Éternel est bon. Errez l'homme qui cherche en lui son refuge. Craignez l'Éternel, vous, ses saints, car rien ne manque à ceux qui les craignent. Alléluia. Ok. Yeah. Est-ce qu'il y a un commentaire au chat? Un commentaire au chat, français qui toque. Maman tenga ngona lopete. Siko toyoka. Nande koma bolingo ebele bakolela ngana lombi nzambeo wapi yazo salate nakobika kan nzamba ko salate ngayo nakokima wapi poni nzamba osala ngabo nzambe nanga pono osala ngotikinga bande koma bolingo nzamba ko sala elokoteo nzambe soki azo umela bande koma bolingo koma tendi ngana ko chawana nzambe soki aumela kande ko nanga zo bongiselo azotala azomona ke na pembeni na beta kaselela ba na entourage no soki nzamba ebike mambi mazali mombondo ya perte bakoyiba yo moto azanzinga nzinga no ana doa ali ate lipamboli wana peso na ngonga wana te apeso te 1000 ans eza lokola un jour devant Nzambe un jour eza lokola 1000 ans Dieu tout puissant okanisaki abosani yo yango na lobi bana na Nzambe kolenga te mema toke mwa makila diabe kolenga te kobenga ngokutu ya bino te non yoza susula bakati ya ba oh maladie édité ya biso famille non tu es racheté le Seigneur t'a racheté yango na bana na Nzambe tozo kende semeno kaka na promesse tozo kende kana semeno ezalika ya ba merci toza kolakisa bino ndenge nini Nzambe azopesa bana na zo pambola Nzambe azopesa bana na ye azopambola ngana kotalisa bino bandeko babolingo ba témoignage ya bisiko ngana zali kokende na simbi na buki na nyongi na ye na bando bina ngabi aokeloko azwi bongo sima na oboyoka nino eza kosalema tika basekole lo babuki yo banyongi bakoseka azwi mais vanda nye vanda sui et bongo sima na ngo kota ngana talisa ki bino mwana mwasi aboye kine kosala rapport sexuel na directeur du personnel azana ba diplôme na ye makambo na ye nyoso tout bien atangi classe ne bien ngape mutu na benge yako ke nokot sa dossier nzoka nde directeur du personnel wana bande ko ba bolingo yaka moto na mombondo soki ka bu ozana eloko siko boke notika ba dossier yako kamata ba dossier kako libendene ndingani gringo azotsa pembeni ya babara baswana gringo ne bango na siko bo nyoso tu bino ko basalela bino to komona bakombo na bino bite bakombo bande ko ba bolingo so tabino yo dossier na ye kozala bana baswana so boza ki sambo il faut somba bino yango akoye biso très bien bi ke métissé mais pesanga na goûter nga mwambala mongo na sepeli sanga pona retenir dossier na metala ka yo bando uzo salaire autant mais ba mususu mi balo nga na kotaka bana basi misato mais mi balo na baseda ki na bango po ba dossier bazo mais oyo mususu ya lobi nga maman je peux pas le faire maman nga biboni boye mwana mekisa moto na kambala mo eza pona bien na yo eza abi non nga nzoto na ngeza ya Nzambe nga mutu nga na sena mekisa nzoto na nga Nzambe nga yo mekisa Nzambe nzoto ingo c'est mon mari intime, mon mari bien-aimé, mon mari c'est celle-là awate na mekate maman nzoto na nga bibo etaliot ozo tetelo mais c'est pour ton bien lito nini na cheki mwana mwasi wana te bozo yo kama Nzambe alobia o mari de Jésus to tangela biso soki okozala na kotosa Nzambe obengi esekuro ye asali yo mpona bonheur asali yo mpona malheur te mpona joie mpona paix et on nous empêche au paiement de faire la carte chochen ozo sepela nango bandeko babongo eloko yo chochen soki Nzambe lelo bandeko babongo tokolela parce que biso to discerner la biso chochen na Nzambe te ya biso mo imagination na songa kaka oyo yoza siri yoka oyo Nzambe alobi oyo wana yo pointe voilà omone pa toko suka et pas to suka ya mwana mais mwana mwaso na boya kina ye ta ba kombo na ye papa mais ngana lobi mais esiliti tata na lobi yote dossier ole ka kutu tabi problème ya te mais tango tata wana bande ko babolingo oyo numéro 1 ya entreprise tango atali la bala basi wana nyoso tu
Moi, il y a pointé qui est oh, on a tali qu'à CV na ya lobby, la femme qu'il faut, la place qu'il faut, voilà, bah, diplôme, mais tu as des ala qui diplôme te bandeko. Et pas qu'on la mis dans Zambé, qui te qui n'a qu'à il y a pas dossier, on a, parce que, oh, on a zala qu'on partenir dans Zambé, oh. Oh! Boko kalikambo bana nanga ya basie mwana mwasi wana kwa ki ne pakolami réserve domaine ineza ki ya nzambe nzambe na bibo otambola na bilembo il y aura la différence entre mes enfants et les enfants de l'autre otambola ki ne lembo nini mwana mwasi wana tambola ki ne lembo nzambe na bina kopesa njoto nanga te pa na zabolo bible lobi soko sangisi njoto na zabolo yona zabolo komi njoto moko. Mais ce que sangisi zoto na mwana nzambe o yone boza image moko ele bomo me chochen boko yoka mwana pata ke ko fungola dossier n'est pas numéro 1 moi mpela wana zara ki neka moi directeur du personnel et le côté mais nzokande PDG directeur général na directeur technique bangonde bako décider na ba dossier diplôme ya nani. Qu'est-ce que vous croyez? Yoka ce diplôme n'est pas spécial. Il y a un critère spécial, mais non. Critère spécial, quand il y a dossier, c'était la côte de Dieu. Et il a réservé son corps, son âme, son esprit pour la gloire de l'Éternel. Et bien, la tanga qui kelas, j'ai un seul. Oyo, à Simbanzoto, oyo, à Yoka Solanzoto, ce n'est pas n'importe qui. Wana yeso enfant d'Azobinabi, oyo qui m'a kambangwa bien, maman zelana kiti sa mafuta n'est pas kolami. Zamba obando kiti selo mafuta ne pakola mimi konyoso olala na kimia otambola na kimia ozala na problème te bien aimé ozala toujours consolé ozala toujours consolé nga maman na bino nazala ka toujours consolé toujours consolé donc consolation ya ozala te son appel si bino témoignage mo botika na kidiba ngana tango bato bafinga ngane tango bana nga ba konsola ngai na ba surprise à son moi ya on nga ka bato on dirait na tout mon alisusu bozo zela malera mutubula bozo ye koto azo pambola ma bana ne de partout bana nzambe bazo encourager bazo pa do bazo lekso ba bi maman tu n'es pas n'importe qui kanga mato ikanga miso tozo mona nzambe na o makambazo salela biso bien aimé c'est comme ça tu seras toujours consolé. Bangi ba bloquer koto ya fungo li koto. Bangi ba fungo bloquer koto ya fungo li koto yo. Bangi ba bloquer koto, c'est comme ça. Mutu moko yeba linga sakana na yo, nzamba la kisi kota bi je vais te montrer que tu es à moi. Zelana la kiso koke. Nazo salo surprise mo po ba non, et loko ite ngai mokolo na zaliao. Ozala toujours bien aimé à l'aise, ozala toujours en paix, ozala toujours en joie. Ozala heureuse. Toyok. Moi si Nzambe orozo la biso aloba Nzambe maman na kati na mokanda na si je me trompe pas maman Zoana torozo Romain sima Zoana no 1 Pierre 3 verset 8 à 9. Totanga na ngo maman torozo Romain sima 1 Pierre chapitre 3 verset 8 à 9. Merci. Merci maman. Tout à 1 Pierre chapitre 3. Tout verset 8 à 9 maman. 8 à 9. Merci maman. 1 Pierre chapitre 3, verset 8 à 9. A combien le livre, voyez? C'est 8, chapitre 3. 1 Pierre 3. C'est maman, pour les ici. Moi, tu vas 1 Pierre, tu vas ici, maman. Exactement.
Ici, maman, 1 Pierre chapitre 3, verset 8 à 9, et lui, enfin, soit que s'animer de même pensée. Maman, bon, ça micro, maman, s'il vous plaît. Oui, ok. Pierre 3, 9. Sa maman, parce qu'il y a un gros thème. Oh, tu vas monter, maman. Pierre 3, 9 à 12 dit, enfin, soyez tous animés des mêmes pensées et des mêmes sentiments et en côté. 1 Pierre chapitre 3. 1 Pierre, maman, Kamata, Romains 3, verset 4, maman, s'il vous plaît. Romains 3, verset 4. Romains 3, verset 4, et le Bible. Amen. Romains 3, verset 4. Et le Bible, loin de là, que Dieu, au contraire, soit reconnu pour vrai, et tout homme comme menteur. Il y a un moment? Romains chapitre 2, maman. Tout ça, Romains chapitre 2, verset 4. Voilà, chapitre 2, verset 2. Romains chapitre 2, verset 4. Verset 4. Et le Bible va dans Zambie. Où méprises-tu les richesses de la bonté, de sa patience et de la longanimité, ne connaissant pas que la bonté de Dieu te pousse à la repentance? Alléluia. Amen. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Maman, nangazwana moi muke maloba wana o chamuka moi muke, pardon, s'il vous plaît. Nzamba pambola yo mama. Bana Nzambe awa bako biso balobi ko na Romains chapitre 2. Verset numéro 4. Balobi boye bana Nzambe. Ebe na biso bato tozalaka komépriser bonté ya Nzambe pe patience na ye bien-aimé. Amen. Okota lolobi me likambo ewumeli nde mwasi na Nzambe auti koloba wana. Ewumeli boye ndenge nini. Oto bana basusu bazotémoigne ngai te, basida yango ezokima kaka epai ya basusu ngai te, bamabala yango ezoyelaka basusu ngai te. Bien aimé, komépriser nano, komépriser bonté na patience ya Nzambe te. Po makomi ezoloba boye te, patience ya Nzambe na bonté na ye ezomema yo nde na repentance, bien aimé. Parce que eloko esepelisaka Nzambe na biso koleka repentance eza te. Nzambe na biso aza mozwi, aza maître ya temps mpe ya circonstance bana na Nzambe. Donc asalaka likambo na ngonga oyo alingi na ntango oyo alingi mpe na mokolo oyo alingi. Mais eloko esepelisaka ye ezali ke moto abima na kati ya mbino, moto ase repentir, bien aimé. Nzambe ntango alingi asala likambo na kati ya moto, soki akuti oza mopeto meme atako promesa yango ya Nzambe esengeli kozela yango na kati na kopetola ya repentance. Soki oza kovanda ozozela promesa Nzambe na lisumu ekoya te, ata ekowumela bakowumela moso tozoloba eza parce que biso toza nanu préparé te, toza préparé te, mais tozoluka tozoloko moko boye songolo ekowuta epai na Nzambe. Amen. Aladi mosusu bien aimé tolukaki na kati ya Bibilia bato balobi so tozwi likambo ya ndeko na biso batsekwisaki balobi Lazare balobi tokende, Yesu abi tokende te, tokende bato babi me ye alobi akufi kasi tokende tokende azolala. Ndeko molinga mi ngonga nyonso wana ezalaki Nzambe azalaki koprepare ngonga na po gloire na ye ya komonana. Ngai na yoyo tokomona lokola ndilaka yango ezowumela, tozomona lokola pasi na biso ezowumela, bien-aimé ngonga eza mpona ngai na yo, me ngonga eza mpona Nzambe te, parce que ye nde akelaki ngonga, me ye posa na ye ezali
to bongo la mitema, to se repentir bien. Manakati ya mbino tozwa vraiment connaissance ya malamu na mabe makambo bakote ya biso mutu pe moi totia ngo na misala ngana yoka ki esengo mukongo koyoka ndeko moko ya mwasa kotatola lobi mama tango yo bondeli esili na meli mai ngabe na bengi na kishasa na lobi na sina melaki mai ya bino pe bozo akopwa mai siko nazo bondela nazo transmettre nguya wana na kati ya mai wonga na melaki na tala foi bien aimé tala en pratique ya parole de Dieu. Zamba likitoko na niveau moko oyo ke soki likambo uta na butu eya na moye eya na butu to la toujours ya kotele banakate le banaye ndele Nzambe azozela biso ya wana komona teke Nzamba bosaniyo komona teke likambo ezo umela epa na Nzambe ngonga elobelaka ye eloko moko te bana Nzambe mais eloko nkolo lingi to pusa na pembeni na ye ndenge mwasi na Nzambe otai koloba plus ozo pusa na pembeni na Nzambe plus Nzambe aza kobimonisa mwina ne ezo ngala oza kobima na kati ya bosoto petit ozo bonga mosula ye okomona nkembo na Nzambe bien-aimé soki mwinda na Nzambe ezobela pembeni na yo eyaka mpe na gloire ya Nzambe mbala moko bien-aimé okomona nkembo na Nzambe mais esengeli ngai nango tosala pa toyimayima te me tosala pa bien-aimé tosala pa tosukola mitema na biso tobongama tobongisela Nzambe esika mpo ye arenye na nene na Nzambe na kati ya bongo. Il est bon, notre rédacteur Bokoyoka. Alobi mingi tena mo beaucoup seme ya mutuya. Bandeko. Mila ezalokola un jour. Papa promettre yo okomona bilembo. Bandeko babolingo tata zana posa kato peto lama. Papa zana posa kato peto lama. Bana Nzambe. Ena makamu mususu bana na Nzambe soki osali yango o baby Nzambe ke mosika Nzambe aleli me alingi yo yazane miséricorde me alobi me koma siko tango ya kokene mosika kotikelo tango azote ona lolenge bele bande ko babolingo son de la trompette bande ko babolingo ngai mama na bino na tinda moto nanga na sans fil la église prophétique des nations. Et pas moi, no tata na ya initia qui est ma gorodo, mi selekete, c'est pas possible. Alobi nangali kamoko boyoka. Alobi mama, papa na biso zala ki soko ye boye lelo, bosole tanga lo bano ki kirdam pesa ki soki lelo boye, ndo pesi offrande di prophète koti. Bosolo batie kombono baso teka kombono siko tango ya zo ya kosala opération ne miracle wana ko bimisa bato biloko na nzoto eza le lendemain okoya na no solo linai siko soka yebike akobimisa yo bande ko nyamango kombo ne ko kimangao Maria de Jésus pardon mama nyama moko boye oyo tango to kokolaka ezala ki soki bo kende na mazamba boye bokuta mafi nyama wana ya yaka atindika ka mafi babenga kaini ne alo kwa mpese me pesete no bati babenga kenini na kiko benga ikakatufi atindika katufi ya voilà tata wana tango boko solo na prophète wana mwana nende oya yebisinga baki makambo ezebela lo baki likola ngo mbate soki tata na ya ye na consultation atie yo solo akotia solo mota ka solo ko bisa lobi mama oyebi na uti ko sambelelo ya mendengo ko kende wana mama nanga soki solo ya laki na kati me ko bima so bato ba ko moi solo wana alors ko bangate lobi lokola yoko ya na ko bimiso batie yo nyama wana mama auti obenga kombo wana na kilingala pe akana kombo nyama wana babenga kaye boye ako bimiso ako bisa biso ko yelobi batie yo nyama wana tangelo ko motango ya na obimiso siko liste ezali wana mwana na ya zali na eloko tata na yebisi moto boye na kobimisa eloko boye na kati ya baposhi na ye atie banyama na soki muselekete soki ligorodo soki lere kokoma siko na tour ya moto balobaki epi ntango mwana mwasi akozonga na ndako lesuku azaki marie mobali ne mokolango akolala te akokima ye alobi mama oyo nini oyo mwana mwasi oyo omona siko tango ya kotika lebi mama muto ya Nzambe za penza muto solo nzoka nde solo ezala kinga na kati yango ebimi mobali nanga sentire yango ebimi bande ko nanga baninga nanga bakomo sentir nga solo boy lobi ezo kende obima siko tango yo kokende okokende pena na silence lobi mama alo prophétiser kitala solo ngo mobali nanga yoki
tango yoko kile kuna franga dibuki ale akamati siko tango kanga bisu kufungula bisu te to samolimo na nzambe kanga bisu asmwa na centre akokenda kangyo soki place ni na kokangwa suyo tala manzaka lera ko bimiselo ko boye kumba mafi soki kumba mafi yango yo ozotalelo ko ndenga so finango yolobi mama wana ta frango bomba kina sambetu yaya sopanere ekobima tata sopanere ekobima okokendo sala ba campagne obengi bato biboya kuna bako bimisa biloko bato balingi miracle bato balingi kozala enseigner te azwa miracle ya libela ya Jésus ya la crainte tamba moto alingi kaka kena biwu kuna na kene peza tala mais tango yoko kendo kutana na miracle eza malamu tango yo zwi miracle maladi wane keiti bongo soko tiki moyibite tango su maladi wane yaki makolo wane vimba ki obotata eloko abato yo keneko kamatelo kwa bato batio ngubu na makolo ubie ngando batio na makolo siko soki otiki moyibite ezo pesa nga pasi bandeko babolingo bato bako benga mutu babi moto na miracle moto na délivrance miracle za délivrance te bien aimé miracle za délivrance te bien aimé nga mama na bino na mona miracle moi si na botama sa matrice nzambe adina bana pe nazo senga que son âme repose un peu maman Viko. Bandeko babolingo na bosana ke ya ko rendre une minute de silence à maman nanga molimo kwei. Moi c'est papa dina bana maman Viko na lelaka maman Nzambe wa Viko. Azala ya kolala. Mais ça le côté. Azala mabongisi nanga Nzamba sunga na kosala moi émission nanga pona ko rendre hommage na papa na biso papa Oude na maman na biso maman Viko. C'est comme ça. Les chemins de tout le monde. Ngana kolobanini. Bo bazo sepela. Sepela likambote. Na mona tata mo kitana vya uti na katanga. A kitana vya ba kotuna babe o kitata tata mo konzi mareshala kala kufi. O kitana bibe bongo bongo lobela ngobe pona moto wana zabolo wana bongo bano bana maternité awa. Ba kokufa be bolobela nga sango na bangote. Ah. Cet homme est resté pendant 2 ans pour préparer son chemin. Ayabaki kakodaye akobongisa chemin. Bongo na yo moto vandi botata na bureau na yo e minute mibale misato ngba marto ekiti. Ozi tango ya yo ko se repenti na Nzambe. Nana lobino yo sepela liwa ya moto bien-aimé. Nana lobina yo sepela liwa ya moto. Yo beta maboko na liwa ya moto sepela. He! Oyebi sekela ya moto wana na tata na ye. Alebi alingane liwa bato masumu teo. Tangu Nzamba kamati moto ne yo pesa ka merci loba Nzambe. Yonde mokolo katipe mokolo libandai. Nzela ya biso tu. Ya ke ili kamone sili siko etikali biso. Bien aimé, c'est comme ça. Bana na Nzambe. Biblia elobi na biso elobi Nzambe nde mosusu azate. To vanda. Nzamba sa ya noli biso, Nzamba sa sali alobi 1000 ans. Ezali lokola un jour. Un jour, ezali lokola 1000 ans. Asa yoki asa yanoli asa kokisi kobanga te mutu kutiniza venge Nzambe na keke Nzambi. Ngwashi. Bikarange. Karange me accepte que Nzambe na ke Nzambe. Yandike Nzambe. Yatabikala Nzambe. Yandike fumu. Ekarange ke tuba ke Nzambe nange ke muto pamba. Tina nange. No mukelve. Tina nange me munu ke tina ve. Mutu ke utinisa munu ve. Samu Nzambe na munu ke Nzambe. Nzambe angolo, Nzambe ambote. Nzambe na Marie de Jésus ke Nzambe. Alléluia. 2 Pierre, maman, chapitre 3. Ezaki 1 Pierre, 2 Pierre, chapitre 3, verset 8 à 9. Yo kabande ko babolingo yo motoko lenga. Mama vina ngandenge nini boye. Nzambe olobi nini. Nzambe. Bande ko babolingo ngana mona penza na monda sorcellerie. Bu, bakamati balati mwana moko. Mabuki, dibuki ya sida. Dibuki ya sida kenda kenotike lango moto moko. Aya obasalere babitala moto nzoka nda ebi adresse te ya solo mwana mwasi alati
alati bandeko babolingo nyoso makolo ngana komona ninga kosala pe na sine beke mwana moso bakotia ebombe na nzoto pake nokweya na tata wana bandeko babolingo eza na bo basimbaka na bo basimbaka te meme ata basimbaki yo na erreur wana yo osalaki okwei na mwana moso akotambola na mabuki ya sida po ya kodepozele yo okei na ye bosala alliance a déposer mais il y a pas de problème. C'est dans l'ignorance. Mais quand la parole vient, et ye oyo ki ango na komi ki sanyo soki o lelio bandeko babolingo. Sincèrement. Mama tangela no biso. Eza la 2 Pierre chapitre 3 verset 8 à 9 maman. Merci maman. 2 Pierre chapitre 3 verset 8 à 9. Au nom de Jésus, ma communauté. Mais il est une chose, bien aimée, Amen. que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans, et 1000 ans sont comme un jour. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de sa promesse, comme quelques-uns le croient. Mais il use de patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Amen, maman. Tous arrivent à la repentance. Tous arrivent à la repentance. Yokanisi moto azonyo kolo mama, azama kasko le kanzambe. Nzambe azozela nde fungola motema na yo bien-aimé. Fungola motema no loba mama boni boy. Andeko ngana longwa na commune ya Bandani mukolo vice mukolo adjoint nanga commissaire des zones. Aye kokotela nga na kati ya bureau alobi na nga likambo moko boye. Ngabine na chaka nga kutu na chaka nga ngona motema te. Na kipa na nga kuta ngote menzoka ndelo kuta kaka tango likambo na sala kango na frapala ye wana na pinisa do na bloka ye. Ok, il y a un jour, il y a un caisse mbongo, il a bloqué, il a joué tout. Tout. Bandeko ba bolingo. Yoko fukananga. Il faut mon aller, moi, en bas, loin, nyoko maquer. Soit côté na bureau, nanga boka, au fait, ça m'a maman, toko bondela, mkanga bikendo bondela na bureau, qui fait la prière là-bas. Ngana bengelo makambo za na droite mais ngam tuna benge mama to prier ngabi jamais na sala ya makambo na nzambe na kwa kata ondima ko tuteke ngana mona miracle nzambe il était de bandundu mumbala gentil wapi mais na sali elikambo mais mokolo mona mobala ko tina biro na ngapona bisanga bi mama webi nengi na sengo bolimbisi omoni sali wana ya moto na moto abongisa avant yo pesa ngo pasteur mukuna oyebe loko moko salama kibobo oyebi nini système wana nga mutu na chaki bakadena na kwa banifu mona bakadena tata wana chaki 5 jours l'état na luka bato ba système ba ko buka azala ki compte abina mama tu sais pourquoi na zaki compte était nga bi etali ote nga na pauvreté nga na ya pour le kambo nzoka ne sali wana ko compte ma mbongo so ba ko louer ba ko sa mwa bana puisque wenge betaka kuna ouverture ya wenge la ni tout ça linga la bi ekokende. Mais nous je donne ça à cet homme de Dieu. Je savais que c'était lui. Mais quatre jours après, je devais quitter. Na quitté commune bande ko babolingo ya commis titulaire. Aïe aïe aïe. Et ça là qui combien de temps? Na coincé na niveau moya ko sakana te ba na Nzambe. Et pas azala ki kobi keleza et pas ba chauffeur parking ya bandalunga wana mula na ke na kangi ngo pa na kangi parking na bi pas question awali juste parking ya wate. Taka pona na nyokola ye. Mais beaucoup la côté lenga na bureau pour nous pardon à reconnaître loko wana sala ki ezala ki ye après 3 ans beaucoup la pardon 4 jours après babi maman ozo quitter bandalungwa mais fallait même bandalungwa la bokongo na kele nango te 0 nani akonyo kolo bien aimé botu na biso batoto uti na kata système wana 0 mombondo 0 pamba
Et le quoi était impressionniste et mensongère. Ce qui est l'homme mobile a terminé à bon moinayo, moto a connu qu'on a stop. Fini. Alors point stop. Vrai don, action de grâce. Alliance véritable yoko sala nanzambe, la crainte de l'Éternel. Même si on joue combien de millions de foot en Zambie pour le Kamusongolo Pakala. Oh, parce que je donne. Ana tina nangote et loko liboso po yo pesa nzambe obi nazo pesa pona bana nanga nazo pesa pona mobile nanga nazo pesa pona makamu nanga po nzambe sepela. Tu dois d'abord faire l'alliance véritable avec Dieu. Zalaka tango nyonso salaka bilan au longwe de lundi jusqu'à samedi au sali bilan au lobby de lundi na dekona kiwap nini na sala ke simba kite problème nanga ni nzambe est-ce que bande ko sala kana examen kota ka laboratoire otala et le roni de sepelisi nzambe pona bomo ino wape pa sepelisa ki était okokanga babarière nyonso mutako domino ya ténèbres ko zalate okobanga pe mututu ko zapena souci likambu te soko zala toujours oza éveillé ya ko contrôler bomo ino relation na nzambe tu comprendras. Tu comprendras. Dieu est merveilleux. Un grand messie. Hein? Il est aux États-Unis. Lobby par hasard, puisque na mungi sa portable nanga ya iPhone et que na numéro abana nanga belé na kati nyose kenda non na zanga numéro te ne mona nanga soko zoyo kanga ye ale wani mema kabo kongol na zanga numéro te. Et ça passe bande ko baboli. Les musus na zanso na vandi na beti lisolo na moi mwana nanga de orcas mais maman na zana numéro na maman c'est comme ça. Mais hier il m'a appelé. J'étais très contente. Très contente pour mo na mutu na nzambe. Azwe bisanga na chuba bi mamuani. Tshena musukubwela kana ni nzambi weba. Njidi jibukili yanza tshena musukubwela kana. Vous comprenez? Mais de quoi t'as le mouton à ça l'alliance dans Zambé na ye mais azo banga o qui somo mais comment na zo zo maman mais comment les kamo ezala na maman te les kamo na na komba mais botale na na motalo lenge wana nzamba ko tikeleni davanda zo habiti c'est ma sœur quand je fais ça c'est pour mes enfants hein. Je voudrais que mes enfants puissent être bénis et ils seront bénis ça c'est le papa un intellectuel un grand intellectuel tata mukolo. Mais yebisanga motolo lenge wana bandeko asali alliance na Nzambe il respecte son alliance avec Dieu mais comment Dieu a négligé et puis azo yebiso que Nzambi wa mulele la le Dieu véritable que j'ai découvert moi ton frère aïe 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 Jésus Christ Seigneur wana maloba maman Grastin Marie de Jésus tu peux répéter boyoka. Papa lobby bien, mais la souka Seigneur, il t'a pas demandé ton argent. Il n'a pas dit que donne ton fils. Hein? Il t'a pas demandé ta femme ou ton mari. Il n'a pas demandé, le Seigneur t'a pas demandé construis-moi une grande maison, l'église de l'Éternel, mais non, grande maison, l'église de l'Éternel sur ton âme. Bandako toko tongerotika la, ndako nzambazo linga bika ganya yango ezamoli mono bien-aimé. Amba amen kwambi la boire. Amba amen. Amba amen kwambi la boire. Amen. Amen. C'est ça bien-aimé. C'est ça bien-aimé. Les corps, âme, esprit. Parler de Jésus, au coco répéter mukanda wala maman. Soko silisi okotange la biso otozo que nous sukisanango ezali mokanda na Psaume 89 verset 2. Mais tange la biso nanu 2 Pierre 1 chapitre 3. Bana nzambe boyoka. Eloko tata zo senga yo. Ta mususu komona baninga ba soki to fungoli nzela wa ou bien dimanche nenge to tatolaka baninga ba komo tatola mira yo vandi na kwena yo. Ozolela nzambe baninga ba zo tatola mais pourquoi pas moi? Pourquoi pas toi? Mais to yoka les secrets. Les grands secrets bo bako seko babitala bazo boyo bazo matalikola ngomba kuna balo baka vina bango bayoka ta sonité tala mais to yoka. Il kamuni nizamba lobi na suka les secrets pour conquérir la bénédiction. Pour voir la main puissante de Dieu, pour témoigner sa grandeur. Qu'est-ce qu'il nous a demandé? À la fin de cette lecture, nous tous nous allons entendre. Maman la paix sur Maloba. Merci maman. Faisons lecture pour 2 Pierre chapitre 3 verset 8 à 9.
Au nom de Jésus, mais il est une chose bien aimée que vous ne devez pas ignorer. C'est que devant le Seigneur, un jour est comme 1000 ans et 1000 ans comme un jour. Le Seigneur ne tarde pas dans l'accomplissement de sa promesse, comme quelques-uns le croient. Mais il use de la patience envers vous, ne voulant pas qu'aucun périsse, mais voulant que tous arrivent à la repentance. Amen. Amen. Mama, mukanda sokele na kosukisa na biso, eza na mukanda na Psaume 89, verset 2. Nous allons l'adorer. Na mukanda yango wana, semaine ezali kaka bongo bandeko ba bolingo. Promesse nzamba apesi biso. Elaka na ye oyo yatalisi biso. Tokokende gauche droite tendenge mwana nanga Fabien tala kuseki tala kubana. Toyoka. Maman, adoration. Psaume 89, verset 2 et le Bible. Je chanterai toujours les bontés de l'Éternel. Alléluia. Ma bouche fera connaître à jamais ta fidélité. Amen, maman. Okyo. Bana bikamwa to utaki na kati ya bikamwa na nzambe o. Toko continue ka toujours kotato la monene na ye. Toko continue ka toujours kotato la grandeur na ye. Po etaza nzambe. Ata batyo kal ndenge nini soko ebi relation na nzambe ndenge sengi biso abana na nzambe. Nzambe azwa lokumu, Nzambe akumisama, aza malamu mingi, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la manne cachée puissante. Toko adorer Nzambe, mais nazana posa, ya mwana nanga moko na mona ki message awa, akomer lobi mama nanga pardon, nebi ke les introduction kote sa motote, mais nazana posa na kota, po nazana likambo nanga na Nzambe nangai. Ah, moi c'est Nzambe. Moi si Nzambe sokozo kabiso mama nzele eza polele nzela eza polele bolimbisanga bana nanga nazomona ba message ya ebele mais na pesi nzela na mwana nanga moko ya mwasi Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur est vivant numéro ya UK Yesu azamalamu ton rédempteur est vivant maman na pesi nzela Liliane de Jésus sokozo landanga Jésus-Christ est Seigneur. Nzamba pambolo Cécile wa Yesu. Jésus-Christ est Seigneur. Maman la kansi lobe za mokole ozala libre. Yesu azamala maman merci. Merci Jésus-Christ est Seigneur. Ton rédempteur est vivant. La main cachée puissant. Liliane wa Yesu. Liliane wa Yesu sokozo landa. Toke ngonge ezali moke sokozo landa biso mama line ezali polele okoki kobenga Jésus-Christ est Seigneur. Amen, amen, amen. Jésus-Christ est Seigneur mama namoni Lili wa Yesu Jésus-Christ est Seigneur. Nzambe azamalamu mama line eza polele Line eza polele n'accepte appel na yo. Amen, amen, amen. Maman Lili nzele eza polele. Yesu azamalam, ton rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Maman Lili topesi nzela, sokozo landa biso. Nzela ezali polele, pardon mi olimbisanga Maman Bernadette. Oui, allô? Allô? Oui, allô? Emeline Zela Mouké, Zela Maman Lilia, si c'est Meline Kokata Tozana Kati. Oui, moi si dans Zambé, la paix sur Maloba, maman. Allô, maman, Jésus-Christ est Seigneur. Il est Seigneur.
Motemini, Maman Grâce, Maman Marie, Maman Dorcas, Bana Nyonso, Inarazaki, Jésus. En tout cas, Mbote, Mbisi, Amen. Mbisi, Mikolo Ebele, Toyokani lisusu lelo. Amen. En tout cas, na remercie bino mingi, ndenge opatipaki na likambo elaki biso ya minene oyo ya mama. Amen. En tout cas, namoni vraiment bolingo ezali. Amen. Bolingo ezali, nayebi te nani oyo akolongola biso na kati ya inara zoti Jésus. Amen. Nani oyo akolongola biso na kati ya inara zoti Jésus. Bandeko na nga namonaka bango te. Bandeko bino bovandaka bozelaka ke bato bapesaka batémoignage yokendaka kobetaka lisolo epai ya bato. Ndeko na ngai inara zoti Jésus etongola biso misi tobandaka kolongola bazengi tozoboma bana toyebaka teke tozalaka bandoki minene tozoboma mabala ya baninga toyebaka teke tozalaka bandoki minene lelo inara zaki Jésus eyo kofongola biso miso elakisi biso ndenge nini mokili oyo ezali ndeko na nga nani oyo akolongola biso na kati ya inara zaki Jésus nani oyo akolongola biso na kati ya inara zaki Jésus bana na nzambe nga natimbaki marto na ngai leki nabeti marto na ngai na banguna na ngai na binemi na ngai nyonso na baoyo nyonso bazali kotambola mpo na kombo na ngai na kati ya libota na ngai na fami na ngai na foye na ngai nabetaki marto na ngai bongo yo ndeko na marto na yo obeti wapi marto na yo kobeta kaka yoki témoignage ya mokolo nini banda bandeko tolanda distraction te tolanda distraction te Zambé ya inara zaki Jésus, aza Zambé ya vérité. Aza Zambé oyo ya vérité, oyo azosala ya bisamwa, azosala ya minene, bosala batémoignage ya minene tozoka na kati ya inara zaki Jésus. Nga nayaki na inara avec Jésus, yo yaki na inara avec Jésus, oyaki mpona mama Grâce te, oyaki mpona mama Dorcas te, oyo mpona mama Marie te. Mais oyo koluka lobiko ya seko ndeko na ngai. Olanda distraction bato ya mokili te. Totelema, tosimbana, tomuka monene ya nzambe oyo bandeko tala misi ndenge ekongwami biso kati na mokili bamessage ya boye nga na yo toyokaka yango wapi nga na yo toyokaki wapi ndeko na ngai toyokaki yango wapi tala inara zaki Jésus kongoli biso miso mama Grâce mama Marie mama Dorcas nzambe apambola bino abakisela bino ya mingi ya mingi ya mingi ya mingi mama Amen. Amen. Abakisela bino voma ya mingi mama ona zaki na olela mokola lelo yango wana merci beaucoup mama que Dieu te bénisse maman nzambe apambola yo mosanto na Israel ekosi na libota na yuda nzambe na ebete zabola sepeli te na ndenge mwana no amati mpona koya kotombola monene no Yesu nzambe na lili mokonzi na kokamwa tata nzambe oyebi bano bazali bana liboso na kati ya mboka yuke papa oyo opesaki inere avec Jésus mokonzi nzambe na bomoi mokonzi na kokama yo opesaki mwana o papa milulu minene esalami na mboka yuke likolo na ye nzambe na bomoi janvier 2017 lili asimbi yango na maboko nzambe na bomoi na kati ya mboka yuke Seigneur natabanga ntango nyonso soki nafukami nalobi nzambe souviens-toi de cette femme ebele na bana no pendant un mois Seigneur nzambe bipai na bipai nkolo bayaki mpo babika bazala sanctifié liboso no mpona 2017 nzambe na bomoi ezala ngolu père. Merci mon santo apambola mana mobali ne bana ne nzambe malilisa na lole fungwa ma Yesu koma endata na kati na livre de vie mon Dieu makila ne kota na kora m'esprit ne Seigneur makila ne kende ko anile kende ko surprendre en biscade na kaya banguna plan nyonso projet nyonso mo ina kotema liboso na mwa sekweya Nzambe a ina avec Jésus Nzambe bikamwa accompagné na nyonso Nzambe mobali ne bala ne ba projet na bango pe ba zipama eloko mo te kotema liboso na bango Nzambe bikama kaninga ko tatolo mokili mo bimbe ko kabutu na mo Nzambe azala na sama pipi no père kembole moni sama Nzambe pe na déclarer ne mourrait pas il vivrait il sera père de gloire mis à part parmi les femmes mis à part de ce monde mon Dieu. Seigneur, Père, à kotambola la différence. Comme ta parole a dit, il y aura la différence entre mes enfants et les enfants de l'autre. Qu'ils puissent marcher tête haute. Qu'ils puissent avoir la victoire dans tous ces lieux, dans toutes ces besoins. Tu connais ce que son cœur désire, mon Dieu. L'accomplissement de ta parole dans la vie de cette femme et son mari, ses enfants. Papa, j'ai prié en qualité de ta servante. Je dis oui. Merci, Seigneur, dans le nom de Jésus. Amen. Merci, Seigneur. Nzambe apambola yo, maman.
Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant. Hermeline na pesi o maloba. Hermeline ozalaki na kati na pesi o maloba soko zolanda. Oui, allô? Oui, maman, ozana kati na pesi o maloba. Na pesi o maloba, maman. Oui, allô, maman. Na pesi bino mbote na kombo na Yesu. Amen, maman. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Ah, Adonai puissant. Maman nga pe na ko profiter kana kata disi ba wa Bethesda. Na epa Nzambe na biso bikamwa. Ako asala makambo elekela bato na ko tika rakete na nga. La yepe ko yebisa Nzambe na komata dimanche na ngoba pona ko témoigner ye. Atsaela nga bikamwa amonisa na ela kati ya dossier ya leki na nga na problème moko ya nationalité Nzambe bikamwa na ko lobongo likola ngomba parce que na yepa na ye poko a intervenir na témoigner kaka ndiki na bible ndé pe na ko témoigner parce que na na confiance na ye donc na kiti na se toulouse na ye akitangolu na ye au violet comme toujours. C'est mal au bon à mon thème. Éternel Dieu tout-puissant, Papa n'a pas molio, Papa n'a péché, merci Nzambe Marie de Jésus. Éternel Dieu, mon roi, Sandrine, Matissu, Nicolo, Père de gloire, Yoyebi, mon nom, Nzambe, Nangalaka, commanda. Violent Père de gloire, Seigneur. Qu'on dit manière, moi, Nzambe, Nangesala, qui était mon conseil, continue, Kotato, mon conseil. Yesu Christu masi ya mwana pate to bondela kina moi pona mwana tata pe matisu na ngombe pa inomei Nzambe na bomo inani wana kuta na kino na mikumba zonga kina ngotata kaka ndenge ya lobi kolo na ngomba pera ko tato la dimanche a déterminé Nzambe mo santo na Israël kota likambo wana tata Yesu Christu na mata kina ngomba komi na kati ya ngomba pe azongi na kilo nyonso etikala ki Nzambe na ngongo per sembola loboko na yo. Ta parole nous dit dans le livre d'Ésaïe 59, non, la main de l'Éternel n'est pas trop courte pour sauver, ni son oreille, mon Dieu, mon roi, je pourrais écouter. Seigneur, mon Dieu, mon roi, lève ta main puissante, mon Dieu. En qualité de ta servante, je tire ma bouche pécheresse et je jette. Et je porte ta bouche et je prophétise. Dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth, mon Dieu, mon roi, victoire. Victoire, papa, ma fouta n'est pas qu'on la qui t'a adossé à moi, nos zambé. Bika, moi, mon isa, ma père de quoi, quand d'engue, dès qu'on a bango, papa, à soit qui mi, kanda la katina moka, France, mon ende, baloba, kota, tolo, nangomba, ba, kolomba, nangomba, papa, mon kanda, te, lo, koten, de kobandimi, zambé, na boule, zabola, ta, koni, samuki, la moutune, za, déjà écrasé. Tout ça, na, koni, mette, père de gloire, mon nom, ça suit. Azui, réponse favorable, Sandrine. Merci pour la réponse favorable et ton dimi, papa. To pambole mo konzi to kyo kumisa yona kombo na Yesu Kristo. Amen, amen, amen. Nzambe kombola bino Jésus Christ Seigneur. Bana nzambe banso lokola moto moko toko kende na mabolongo. Toko kende na mabolongo kwa adore nzambe. Zalana kondima bien-aimé. Zalana kondima kolobete nzambe deningo. Oui, ezala ndeko na biso moko akote biso na lombango bala na nzambe. Topesio maloba mama soki papa topesio maloba. Jésus Christ est Seigneur. Oui maman, la pesi bino mbote surtout vraiment. Amen. Et ben une heure avec Jésus vraiment zamba pambola bino. Amen. Maman na matina ngomba lero parce que depuis semaine passée tozalaki na nouvelle moko oyo elembisaki ngana yo moko sai ko pesa attention de prière. Amen. Mais Bible lobi que non Eli bazwaki na Nzambe. Amen. Élisée alokotaki manteau wana ezaki na double portion tanga zokita bana moko bazali ko seka babi wapi to serviteur wapi boy mais Nzambe atalisaki apesaki double portion. Amen. Alors bino basali Nzambe obotika na biso quel que soit les problèmes aujourd'hui toyebi que ba Élisée boza wana. Amen. Alors yango na sengi parce que tango ngana zaki nouvelle wana mama j'étais trop découragée pour te tenir à bitumba na ngai o ngana zolela nazolela humiliation mama na sengi na minute oyo bino boza wana. Amen. Lokola ba Élisée obondela kuna ngai te ngai d'ici là na témoigner Nzambe. Amen.
likambo nazolela mpona libala na ngai mama ndako na repeli kidi na ne nazolela donc situation eza toujours nazokumisa situation te me nayebi ke ntango Daniel na libulu ya bandeko ya Daniel na libulu ya moto bapelisaki mboko fois ebatikaki te quelque soit moto bapelisi ebi ke nzambe na biso aza na bomoi papa mama on apprécie attention de prier nzambe azolo Jésus Christ est Seigneur. Marie de Jésus tokotombola mongongo tokobelela nzambe abikamwa sembola loboko na ye likolo moumbu na ye oya matina trône moko taki na trône en face na zonga kilolenga yaki mwasi motangi makila lobe atakotelema te na kotouche mama na biso mati reketi na polele mituna kotuna eza te mama Zambe oya sala kilola pe mokile elombe na yo ozabola longa ya ta mokolo mota yo ki mama to confirmer délivrance pe restauration ya mama na biso na kati ya faye na ye Zambe na bomo Zambe Marie de Jésus na mona no ya mwasi ya matia ye pai na yo ya ye no elombe oye bikatu ebili bando ebibi tumba oye sika tata za ebi nini oyo zabola ko sala tata na mani Zambe na pikoli moloko na ngama sumuna mwaki na lati moloko na yo Zambe Seigneur kembo na Zambe makilo sopa kitata na kwa nikola mwaso makile kile kiwa nile konda na swa accusation nyoso Zambe Zambe ba réclamation nyoso pe bo origine pasi ni Zambe binoso kono na lolo maki tout est accompli il y a pris de condamnation ni l'auteur ni les profondeurs ceux qui pourra vous séparer dans l'amour de Dieu manifestation fustigieuse Zambe na bomo mokonzi sakolona nazo ya kokotele makule bwana sireni Zambe epai wapi zabolo kindini yango toko craché mwana mobale papa toko craché bobo ina Zambe ko amesbi na kata kata double ya zabolo toko craché Zambe toko libérer makina ne kota et supprimer les autres mobimba sokazala libumanga sokazala libumanguma sokazala kate bale nikolante na Zambe na maloni na déclaration de père tout puissant de Jésus Zambe tumise na kata boloko l'esclavage perte zongi si na kata na peto restaurer mon nom qu'on a eu le bien prophétisé merci papa merci mon nom qu'on a eu consacré moi sur kozonga likola ngomba merci Zambe merci pour la restauration Zambe merci Jésus to bon de la vécasance na kombo na Yesu amen amen merci maman que Dieu te bénisse. Merci à vous. Kwa dore Nzambe na ngongo mama Nzambe no sele minene pe okotata la monene ne bana Nzambe banso ba eto zalaki semeno na kati na bon Nzambe to lelaki Nzambe to belelaki marto kitaki to kende ko kumisa Nzambe po etazali Nzambe asala kama makambo minene na kati na biso asali na biso ya adoration na pesio maloba mwasi na Nzambe. Alléluia. Ozali Nzambe na bomoi mosantu. Ozali elonga mosikoli. Alléluia. Ozali Nzambe na bomoi ya kila kilikolo pe na setata soki tokotombola kiti ya bokonzi no te Yesu totombola ya nani mosantu. Toye kopesa yo lokumu Nzambe mpona ngongo lisusu na nyonso salikati na biso Nzambe na bomoi asia mwana mpatelelo ye kolobela biso lisusu Nzambe nyonso azali kotalisa bolingo Nzambe mpe mawano likolo na biso bana na bato nkolo Yesu merci Nzambe na mawa merci moyenge bene merci mokangoli merci mosikoli tata merci Nzambe oya tondanguya merci mosanto aza kokangola butu mpe moi merci Nzambe oya aza komona Yesu aza koyoka Nzambe tolba Okonzi. Merci pour bokono yangu ya tata. Merci pour mawa na liko na biso lisusu Nzambe. Tone tolio pour la merveille ya biso Nzambe. Tone tolio pour la misala ya bokono yawe mpona likati na biso Yesu. Tone tolio Yesu po yo sembo lisusu bokono ya Tima moko na biso Nzambe. Loku songe epai na yo Nzambe na bomoi. Masanzo nyezonge epai na yo Nzambe na likamwa. Mwezonge epai na yo Nzambe na kalanga Yesu. Loku mwezonge epai na yo Nzambe na dokas. Loku mwezonge
Paina yomo santo. Alléluia. Nzambe to madini tata. To moni ko kati biso Nzambe. To moni mawala yomo santo ko kati biso Yesu. Merci Nzambe. To yena sera makono ko lobete neto lama. Be ko lobete pambola ma Yesu tika mwana koto. So Yesu Masia oya landa kite tatola bakupe paina yo oya yo kaki Yesu Masia mbela oyo petaki Nzambe na moloko na mukilo hane to la komonza se to boko na yesimba mwana moko na moko sabi to zwami ula katia kinya Nzambe makila rezipa biso bokonzi Yesu so kitoko la mukali susu Nzambe to kopesa tata po yuno dali mo bateri na biso Zambo ya solo po yegene uzanza mo segeni to gumba pela zanza po segeni to pesa lo kumu raba pepe na yo zambo to kikotanga te merci Jésus pamula moko ndi pamula pe mumu na liko utiliser butu po mo papa to ndi saina oya zangi mo santu za sona yepezo sona libota ya Nzambe la bomoi abota bana Nzambe no se pamula mara butu na lelo tuna kati na kimya Nzambe na buni ya Yesu Masia. Merci pour la mention. Gloire au Seigneur, Jésus-Christ est Seigneur, Jésus-Christ est vivant, Jésus-Christ est roi des rois. Luzuzina la kati Zanzembo yo Seliba ekpeyo Zanzembo yo Mimolo no so ekpeyo Zanzembo yo Zanzembo yo Zanzembo yo. Bye bye. Jésus-Christ est Seigneur. Nous avons adoré. Que le Seigneur nous bénisse tous. Zambe na bomo imo santo na Israël. Symboli lo boko na ontopesio merci. To élevé comme on a nyonso sali papa. To élevé comme on a bana no bakangora mi Zambe. Ezalaki na bana no balinye bapesa reketi na ngomba. Zambe ba matite me oyebi. Oyebi kacho elibando siliko ya nola. Pambola mwana no mwana moto sokota semaine moko ya victoire. Il y a délivrance, il y a visitation du vin. Na keko pambolo nzamba Dorcas victoire. Na pambolo nzambe oyo ya Marie de Jésus. Pambola manzamba Yvonne. Pambola manzamba Laurent Zamba Mos. Na keko pambola nzamba bikamwa. Osali ya minene père. Bana no nyonso ba matakili kolangomba. Boba tato le nzambe. Pamboama atako dete kotaki micro e baby saki. Bana no nyonso ya yuke na ebita kotaki micro e baby saki. Tala mwana no ya Canada soka Amerika kotaki micro e baby saki. Mengane binzambe osali ya minene. To pamboli on sakomba. To kumisio Yesu. Otie komo la biso na livre de vie. Oyo alingaki a dénoncé père a dénoncé te. Amati na ngomba te meyo yebiye. Mercredi pezali mokolo nsambe. Merci mon santo na Israël. Kosi na libota na Yuda. Lobby de 23h à minuit. Tozana 1 heure avec Jésus à prière intercession. Recommande ton soin à l'Éternel. Et belé na bana no so pesa ki rakatite lobby na 23h. Zambe na bon moignon sotoko sambela. To bondele longo avec Dieu. 1 heure avec Jésus Père de gloire. Na pamboli on zambe na commission Père de gloire. Pour être le bitre aux assous no Père na kata prière à 1 heure. Merci pour tout. Pambola bana no so lala na biso lobe na biso toyokayo. Kondi mazabora mo na biso ta simba biso te toyoka ete bobele on zambe. Merci pour tout papa. To pesio merci. Obanda na biso lokon alpha. Osuki na biso lokon omega. Tondi sa Yvonne pambola e. Fuluki sa nzambe mobali ne balane libota ne nyoso nzambe. Mona na mosalo asali papa. Bokona lelo pona lokumu na yo. O pambola Marie de Jésus o fuluki sa. O batele nzambe na sama pipi na balane tata. Papa Jean de Dieu na sama pipi na yo nzambe. Batela Dorcas victoire nzambe. O batela Dieu do batela grâce. Batela balane no se pa bazali nkolo. O nyoso bazala ki branché. To pamboli nzambe. Soto kutala lobi na 1 heure avec Jésus recommande ton sort à l'Éternel. Nzambe ba requête zebele. Banano bazala requête. Ya komata na ngomba ko se confier na yo. Nzambe to bike lobi to komata su to se confier no ko sala. To ko tatolo mo continue supona lo kumu no père. To bondel avec assurance dans le nom tout puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Amen.
Amen. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Zamba pambola bino bana nangai. Toso continue kaka. Tandemboyo. Chama bina na kati. Tandemboyo. Tandemboyo. Merci, bye bye. Tokutani lobby à 23h. 23h à Schengen, 22h à UK, prière, et ça à 1h. De 23h à minuit, 1h avec Jésus. Recommande ton sort à l'Éternel. Que Dieu vous bénisse. Bye bye.